yango de bakotangela biso mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Bonjour à tous et cette chaîne YouTube. Surtout, abonne. Papa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapambo yalike ba. Papa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapambo yalike ba papa balobaki ete oyo elobi alobi nini po ebima banani bakobimisa. Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officielle opinion des visiteurs de Nkamba. Actualité de Nkamba. Biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likamba ntanye eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na mabamba oyo komwana na Nkamba mokili mobimba fonde fo balanda bayoka Nkamba alobi Bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents Nkamba. Bref, toute l'actualité sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement. Tozala sengo papa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi liso bapapa bazaki koloba meme eloba tokolukelanga na maboka banani bino nga naza pre alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te monde fo balanda bayoka Nkamba alobi ni Bandisa. Bonjour à tous. YouTube, Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officielle YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement. Pamboli, tosimba mosala, mokili mobimba bayokia. Bina ne boko kimia. Le bama na 20 ans, eza epa na bino. Biso soki tokolukango, tokolukelanga na maboka banani. E bandi deja. Monde fo Vous donner l'actualité de Nkamba. Plateau des pèlerins, l'émission opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, tozala sengo na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mokili mobimba bayokia bina nde bakotya kimia baloba oyo komwana na Nkamba mokili mobimba fo
ya mokili mobimba bobima libanda
bakomana bojoli moko bakomana bojoli kokalanga bakomana bojoli kokalanga maina lingina kokalanga maina lingina tokisa loposalo indo Mama Bichu. Mama Bichuku Viviane. Bichuku Viviane. Yaka. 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 Mpe. Mpe. Nakomba tata ya mwana peta. Nakomba tata ya mwana peta mwalimu. Mwalimu. ungwa ikina kutuko isambukya Topesi bino merci.
Nandengo bateri biso bana pamba te to na mokila masumu to na se ya tango. Papa tokoloba nini? Tango moko ya pasi. Mais to sengi na yo nzema so chike to salisa biso. Tango moko ya pasi. Mais to sengi na yo nzema so chike to salisa biso. Papa tokoloba nini biso? Papa tokoloba nini biso? Papa salisa biso bana na yo. Oyo ezangi biso papa biso. Ezala ba papa na biso, ezala biso bana. Papa to ya kosala musana na yo. Yango na papa tokolobani to sengi, papa tokolobani to sengi yo papa. Mboka misato papa otie lembo. To sengi kime na Kongo kingi yo papa. Mboka misato papa otie lembo. To sengi kime na Kongo Kinshasa, Kongo Bra Kinshasa, Kongo Bra. Ngabini misato na komba tata. Tata ngabini misato na komba tata. Tata mulimo santo. Mono la ki uto mesoma ona Isu mono impo nanga Isu sado ngo kiangani tozongisi botondi ya faki tozongisi botondi ya faki lelo ezali mukolo bazelaka yango kasi bamonaka yango te mukolo bazelaka yango kasi bamonaka yango te mawa pe kolela pe koswa minu isa yango kosabote yango kasi mukolo mwa lelo komi mokolo ya masan joli e mokolo ya esengo komi mokolo ya masan joli e mokolo ya esengo e komi histoire le 6 juin 1921 libota le 6 juin 1921 libota mobimba ya kati ya faki balongani babango pe bana to eyebana kokita kati na biso yo tata simo kimbangu kiangani saka yo tango nyonso yo tata simo kimbangu kiangani saka yo tango nyonso tu bino to bondimaki kotika lola koya kati lo Yesu alobi ete libota oyo bazali ya posolo Yesu alobi ete libota oyo bazali ya posolo esika na biso ya yambo po ete na bakoko na biso babebisaki likabo oyo yo silaki kopesa kati na biso yango lobi ete kimbangu na poni yo po ete oyeba na kobikisa bato na ngai bato yango selemi ya sika pona kokumisa yo nzambe pe kosalela yo oyeba na kobikisa biso biso nyonso libota ya faki moko na moko ndenge tomati na eluselemi tata tozali na pisoline mai mabiso mazali kotanga biso na motema po ete pasi ezingi biso mawa ezingi biso kolela po ete oyo tozali kovivre kati na mokili ezali tende oyo nkolo Yesu apesaki na yo tata simo kimbangu po ete obikisa biso na tine ya bozangi botosi na tine ya bokabwani na yo nzambe yango na nde pasi eyeli biso mokolo mwa lelo uta le 6 juin tomataki na eluselemi ya sika toye kozongisa boyokani
pe bomoko na yo nzambe na biso ozongisa biso na esika ya yambo opesa biso likabo ya molimo oyo tokozala na yango bato pe kati na mokili. Abraham alukaki yo nzambe na bokiti na bino po na botumbi Sodome na Gomore. Abraham ayambaki bino, alesaki bino, asalelaki bino bolamo, kasi bolobaki ete oyo yo Abraham osaleli biso kaka na mbula oyo pe na sanza oyo molonga na yo mama Sara akozwa mokumba pe akobota. Bongo biso ba mama musicien, ba épouse, ba oyo babali nanu te, ba oyo baboti nanu te, likabo nini yo kopesa biso na 105 ans oyo nzambe ezangi yo. Tala kolela na biso moko na moko azali kolela oyeba na kokokisela biso. Yolobi ete bomeka ngai soki na kofongolela bino maninisa ya likolo te na sopela bino mapamboli oyo yo osengaki na nzela ya nkolo Yesu na bana na yo ba musicien ya mokili mobimba. Papa bameki yo te kasi bakokisi liloba na yo nzambe tika ete lipamboli eyeba na konoka mbula okati ya mabota mabiso pe ba fami na biso pe na misala na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Emvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza. Emvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza. Mambo mengi matuzungidi maontonge yozeyemo yuvu yoyo kufungila yo makasiko enzampanga kwanda yena. Mambo mengi matuzungidi maontonge yozeyemo yuvu yoyo kufungila yo makasiko enzampanga kwanda yena. Muzola kwa se ye mwana velela nzambe totata simo kimbangyanga ni matondo enji Jesu unankenda ilemvu aku tukebele mwina mvimba chimuloko lweki tutombokele kati kwa mbanda Jerusalemi boso bwena nsilulu makande zindinga sibatomba ku Jerusalem. Le 6 juin fete di bundu kanswa vana kwa bana bafaki vanan twala anzwange tata mfuma longo drapo zitatu zinavo Angola, RDC, Congo Brazzaville. Disonge levo kana kumputu kena kana kosu kensi muma Congo madi matatu mumu katuka dianu beto tu sole lo muna dila ke to fwana ko dika to fwanisa banjira pe bena muna siamputu kadi muma Congo matatu kuku batuka basalisa muna manu monso benza lomba katu le bimbemvo mama mpila mbeto pe zola ku kondolo Luvambu lo Nkamba Jerusalem luende makongo bani matatu Afrique nza ya mvimba maonso to lombe de matu lemri lomba vu tu silvo munankene zange tata fuma longo suita mo luvambu munakumbase mwana mwana velela. Amen. Tata Reverend Masudi. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu to bengi ba tata na ba mama selo
tobele matoleka liboso po ete tokoka kosala programme ya makabo nde fliki akoka kokamba biso.
Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba yetu, tunakupigia asante na kukushukuru jinsi umetulinda na kutufikisha wakati huu. Hii ni siku ya pili ya siku kuu ya wapiga vinubi. Papa, tunajitoa mikononi mwako. Mikono yote yenye litoa, Mungu upate kuibariki. Na wale wote hawakutoa nia na mafikiri ni ya kuweza kukutolea, lakini wanakosewa. Tunakuomba wewe pekee Mungu upate kutengeneza kusudi nao vile wapate kufaidika na kesho wapate kukutolea. Salama yako njoo tunaombaka. Ujenzi wa Yerusalemu njoo hayo hii. Acha basi mikono ya watoto yako isizidi kukauka Papa, hivi tupate kukontribute kwa kuweza kujenga Yerusalemu ya sasa. Tunaacha mimi na roho zetu mikononi mwako Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Na nkombo ya Nzambe Tata Nkolo Yesu Mpe Tata Mwalimu Santu. Tozongeli lisusu kusima mukana na Nzambe. Baye bayaki na nsima tutangaki mukana na biso ya mibeko. Na Exode 20, 1 à 17. Tosisi wana toleki na mibeko zomi ya lingomba. Mibeko zomi na mibale ya lingomba. Ndesi koyo tokotanga mukana na biso. Na loyembo ya ntuku mini na mine nzela ya liboso tokosuka na mwambi. Psaume 44 du 1er au 8e.
soki tomoni totanga yango na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Epai na mokolo na bayembi loyembo na kokanisa na bana na kola. Nzambe toyoki na matoi na biso batata na biso balakisaki biso mpona misalaki yo na mikolo na bango, na mikolo na kala. Na maboko na yo obenganaki mabota na bato, mpe okonaki bango, onyokolaki mpe bato, nde okangolaki bango. Zambi basangolaki mokili mpona mbeli na bango te. Maboko na bango penza ibikisi bango te. Kasi tandu na yo na mobali mpe loboko na yo, mpe pole na elongi na yo. Zambi yo osepelaki na bango. Yo ozali mokonzi na ngai, Nzambi, lakisa mpona kobika na Yakobo. Mpona yo tokokweyisa bayini na biso. Na nkombo na yo tokonyata bango baoyo bakotemela biso. Zambi ngai nako milendisa kati na litimbo na ngai te. Mopanga na ngai ekobikisa ngai te. Nde yo obikisi biso na bayini na biso. Obulunganisi bango baoyo bayokeli biso mabe. Tosepeli kati na Nzambe ntango nyonso, mpe tokotonda nkombo na yo libela. Tosepeli kati na Nzambe ntango nyonso, mpe tokotonda nkombo na yo libela, na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Totelema tobondela. Na nkombo ya Nzambe tata nkolo Yesu mpe tata molimo santu fafai kisenda lola kiali na likeli meme kiali kulaka likeli ye. Kila wango kia bokia mendo kile kila makana lola otokato matokiso wanyimbile. Ototongolima mbale kisolinge tungoliso bale liso. Tototombake na lomekolo lo totongolime o be ele likulaka ile kawe mpamba ile kawe imeme ile kawe bikekela bikeke santu. Amen. Nzembo. Kungase tuimbila mukembo akuwa wause tumwene kiese kikilu. 2, 3. Kungase tuimbila mukembo akuwa wause tumwene kiese kikilu. Kungase tuimbila mukembo akuwa wause tumwene kiese kikilu. Enkenda za kuzitusolwele kelevo makasi ngatwa vididi. Kantinge kwankenda utusolwele isudo kutosisiko. Enkenda za kuzitusolwele kelevo makasi ngatwa vididi. Kantinge kwankenda utusolwele isudo kutosisiko. Tosengi na base secrétaire ya koshisa programme.
Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santu lelo mokolo ya yambo na poso mokolo ya mwambe pona sanza oyo ya motoba sanza ya juin mobumu koto mibale na tuku mibale na motoba lundi le 8 juin 2000 lundi na bokebi nyonso matei mapesameli biso na papa révérend Denis Njoku yazali chef de service ya évangélisation na direction générale ya Faki pe musicien ya Faki conseiller na collège exécutif national ya RDC matei ya bongseli biso na mikanda mibale atangeli biso lo yembo ya Dawidi ya tukumine na mine nzela ya yambo kino ya mwambe akei kotangela biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso pe ya sukisi na lo yembo ya Dawidi nzela lo yembo ya Dawidi ya tukumine na mine nzela ya yambo kino ya mwambe. Exode chapitre 20 versets 1 à 17, lecture des 12 préceptes de notre chère Église et psaume de David 44 versets 1 à 8. Tokei naba communiqué. Lelo ezali bongo mokolo ya mibale pona molulu na biso moi le 6 juin 2026 envahissement de la cité sainte de Nkamba par les soldats du gouvernement colonial belge en 1921 molulu oyo yemei papa de Lungana Kiangani Salomon Koloïs a pesela mokumba na Faki na date ya le 6 juin 2020 mokolo oyo wana ba épouse ya biso ba musicien awana Nkamba bakendaka kosolola na ye nkolo na biso nde na première édition na date le 6 juin 2001 ba musicien ya Faki ya mokili mobimba tomataka awa na Nkamba na effectif ya plus ou moins 7000 musiciens lelopé na 26e édition ndenge ezali komonana Faki ya mokili mobimba tomati lisusu awa na Yerusalemi kozongisa nkembo kimia oyo banguna babebisaka po ete likambo kitoko tata Simon ayela biso ekufa libela na libela nzokande oyo eloni nzambe mokote akoki kopikola yango nde tokolanda manso na aperçu oyo tata révérend ndongala akopesa biso sima ya mwangonga soki ngonga epesameli biso tokei na ba communiqué tokotanga kaka quelques communiqués pamba te tuza courir contre la montre communiqué ya liboso na lotomo ya tata Nsongi ya Nzila papa André Mbenza Kiangani conseiller direct ya papa Mukunzi wa Bule esengami na 200 choristes ya dirigeant Nkamba baye bakoyoka nkombo ekotangama na ratelki ete biso banso tobongama kokende kosala sarclage na elanga ya maniok au chantier ya Kimbenza mercredi le 10 juin 2026 bana ya kelasi ya secondaire ya lycée collège bosilisi examen binobanso boya kopesa kombo baye bakobima na deuxième session toko libéré bino vendredi bana ya dirigeant pèlerin boya banso kopesa bakombo pe choriste de dirigeant ya Nkamba nyonso oyo ayoki kombo te kasi asepeli kokende epekisami te moto na moto awela lipamboli lia ye eleko tata nzambe akopesaka mosala bana dirigeant bozali na groupe ya ba volontaire ya Grand Équateur Grand Bandundu bayombe lokola bozali naino libre boya tokende Kimbenza soki mosala ya groupe ya bino ekomi bokozala libéré tie likia ete bino boko kende kopesa papa Simon Kimbangu Kiangani maboko
na programme apesi ya kolona pe kobokolo. Signé le directeur national de chant et chorale de dirigeants, révérend Maloudi Mamfouana Jean. Direction nationale, il y a Fareki Nkamba, Banankole, Zaliko Yebisa, Nabankole Nyons, était Tango, Yangoyo, Oyo, Pesameli Biso, Pona Kobongisa, Bikateli Nyons, Oyo, Basengaki, Biso, Ndakisa, cadeau phare, $20, Botongi Nkamba, $10, Botongi Memorial, $10, Botongi Nzanzalonga, $10, cadeau ya défilé, Kimbelekela, Mbongo ya Ngombe, pe Mbongo na mariage ya Papa Simon Kimbangu, pardon, na maman Mwilu. Mwana nkole nyonso kozangisa te biloko oyo. Signé Papa Timba Zola, vice-président. Pe calendrier nantina ya sensibilisation pour la fête Nabiso, il y a le 2 juillet 2026. Lelo lundi le 8, kino mercredi le 10, équipe Kozala na camp Fuma. Jeudi le 11 au samedi 13, Bangonde Bakozala na camp Kipaku. Ba chef de camp Bosunga Biso nantina ya likambo oyo po été réussite ezala totale. To sengi na bana nkole nyonso tozala ya kobongama to yamba likambo oyo malamu. Signé toujours Papa Timba Zola, vice-président. Commission, il y a la grande commission, il y a fête. Il y a le 6 juin 2026, les allez rappeler, na ba responsable nyons, ba mati na fête boye, lingomba, et pesa déjà programme. Il y a Esaleli, il y a Bansinsani, na Yerusalem. Premier jour, Ezali, Nsinsani, deuxième jour, défilé à Bakado, troisième jour, na 5 heures, Tokei, Komema, Mabanga, pe remise, il y a Bakado, des commissions Essengi, na Fakinions, Oyo, Elikina noté, na grande commission, pour la organisation matérielle, Bango, Bazali Kozelabino, Baye, Bapesinano, ba coupe te bazali pe kozela bino ba ye ba silisi nano ba banderole na bango te bopesa ba commande pe tokende kopesa $10 epai ya papa José Masala ba bordero bo memela biso boya kozwa ba fiche pona enregistrement ya ba cadeau na bino pona défilé sensibilisation, pardon, to sengi na musicien oyo akwesaki embouchure tango tokende komema mabanga akende komona commission, la grande commission ya fête. Esengami na ba responsable ya ba faki nyons baya kotika ba fiche ya évaluation ya cadeau na bureau ya finance sima ya défilé fiche nyons. Il faut ezalana caché ya direction générale ya faki baye ba remplir nano fiche wanate baleka na lombango na bureau ya finance pour été ba retirer pe ba remplir yango boye malamu na binobans. Signé pour le département de finances et budget révérend Voudile Tcheye Sanganga Nicodème. Sengami naba chef de pupitre ya batterie monde tokutana na quartier général nabiso ya faki pona mwa masolo tozali na yango na ntina ya kobongisa mosala nabiso. Présence ya moto nyonso ezali obligatoire. Tosengi na papa exaucé musicien ya faki Kinshasa ayakotika kisi ya maman Blanche Bukaka oyo bapesaki ye na Kinshasa po aya kotika yango na bureau ya finance awa na Nkamba asali la lombango po ete cure ya maman Blanche Bukaka ebeba
T, bonne compréhension, signé révérend Voudile Tchei Sanganga, Nico na kopesana mbote faki sali ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, botele mabanzo to kopesa bino mbote to sengi pe na bandeko na biso ya mango na bipai ba ye pèlerinage awa na Yerusalem pe bazali na biso elongo kati na temple oyo monene na lusambo ya mokolo malelo bango pe batelema pesa bango mbote a tozwi de recommandation pa ndombele Malunda Mene yazali sympathisant pe technicien auti na Kinshasa elongo na ndeko na ye ya mobali papa Makies yazali kimbangiste pe recommandation ya maman Okako Mami yazali sympathisante auti na Kananga kuna na paroisse papa dia Lungana. Sika nyonso bozwa mbote le mat ko pesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo centre bokoki na binoko na biso ya kelasi niveau maternel primaire pe secondaire pe professionnel botele mabanso pesa bino mbote to yambi pe bimbangi kamwa biso ba uti bipai na bipai awa na mokili na biso ya RDC na Afrique pe na poto bimbangi na bino ekomeli biso mwa totanga ngoni socialité to sengi bolimbis pe botele mabanso kwa kopesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya misala ya électricité titulaire ya centre de santé papa de Lungana na katipe technique sengi na maman conseillère résident des SK on a elona ba maman mafola ba maman pe baye banso baleka na etelo ena badilil poste section commune territoire responsable des pasteurs provinciaux puisque nous sommes besoin de voter les maths pour que ça bino mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana secrétaire comptable évangélique et technique de Sengipe n'a pas responsable de mouvement sur ce service au niveau général. Tamulimo centre. Merci beaucoup Nabino Fanda, neto koleki na go banso ba uti bipai na bipai botelema Merci beaucoup Nabino Fanda. Merci beaucoup Nabino Fanda to sengi na biso ba musicien pe Fanda to sengi na biso ba musicien pe
Ngipe tulekina direction générale Télématou pesa yombote directeur général administratif premier adjoint directeur général administratif premier adjoint Voltaire a tel Melabiso a tel Melabiso sengi na oyo abongisami ndeto sengi na oyo abongisami aleka liboso ya micro merci ami aleka liboso ya micro merci. Mokonzi wa bule, mokonzi wa ling respectif. Kolo Yesu pe tata molimo mo. Kolo Yesu pe tata molimo mo santo, nde tata 6 juin 2025, ti lelo la 6 juin 2025, ti lelo le 6 juin, ça est 5 ans. Ça est 5 colonial eluka kanzela wana azalaki mi pona mabuka kanzela wana azalaki mi pona mabota nyonso ya mokie kembo kosangisa lisusu bayeba ali ceinture na bino depuis le tata mokonzi wa bule mokonzi en sigle lokola demo santo mokanda ya nzambe yebisi biso kokumisa bino na kombo ya ndenge osengaka pe abraso botala mpasi oyo elekeli biso 121 AVC tension diabete tata sunga biso esila 4 balongane na biso apona balongane na biso mibali ezate bana na biso pe bakoko misala tozana ngo ezali totosa pe tosalela po ete faki oye kamba oye amen oye kamba oye amen. Tika totonda malonda maloba touti kolo kabuzwami botelema elongo na ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino sengo pelo kumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana général ya fanfare kimbangista le kaliboso micro pona
naza tosengaka na nzambe tata mona pe molimo santo lelo tozali monso masima alobami me kosenga nani na banzambe na nkolo Yesu toyebi bango bako changer que ba mokonzi ya ville saint abimisaki monso polele nyampu apesa biso na basi na biso na mibali na biso na bana na ba famille bosimba biso makasi so bosimba biso makasi so bosenga na biso oyo etali tango tokobimawa lemi Naba musicien toyoki ezoyoki ezala makrizo maloba pa mfumalongo ezala makrizo maloba pa mfumalongo alobi tolongola moko tolobaka ngola moko tolobaka toutaka pa ya nkolo Yesu toutaka pa ya nkolo Yesu ayokani na toma Yesu ayokani na toma papa e toz ayokani na toma papa e tozali na papa e tozali na front ya kimia front ya kimia erenye na kati na biso erenye na kati na biso ba grafeuse koti elongi elongi bapota ndenge na ndenge tozali komona na 5 mois na kunzulu ngai na yo après alongoli na nini nakopesa bino tango bokomona vis foiré soki foiré vis wana esimbaka lisu bitumba to déclencher na ce sont nos enfants ozali koloba na ye tozali biso nyonso ke église moko kaboni na nani réconciliation ndien pour se réconcilier réconciliation ya kabato ya même pied d'égalité utaki ndaka nzambe kuna mais o bazalaki ba disciple ya papa Simon Kimbangu pamfo mbazaye a disciple ya papa Simon Kimbangu pamfo mbazaye alobi botia banzela boy bo balobi ndiampu ezali mwasi na biso mobali na biso bana na biso manzakala batina komba jange na kutima Joseph atika lopango na komona ekuna komi koteka koyibaka ça fait 24 ans bomba ça fait 24 ans bomba papa tika bango basambela papa tika bango basambela basa kolambaka bilia bokeno sambela bilia ngo boko lia 30 ans de prison bap pona nini ngai na yo to bika meto joango la zor mais ce qui papa lundi nzela wana kuna ya ba parti politique kuna ongo bozale mikanda te bojwa mikanda bozale mikanda te bojwa mikanda botia un jour akojonga bo wana mona biso ko sila mokolo un jour akojonga bo wana mona biso ko sila mokolo nini
ozala te bafani na bango, ozala te bafani na bango. Tozali kosala akolanda yo. Toyeba ke ozali likolo akolanda yo. Toyeba ke ozali likolo moko wa moko komoni selongi na ete. Ce qui est déclaration moni selongi na ete. Ce qui est déclaration ya bomisi elongi. Déclaration ya bomisi elongi. Ba musicien nyos, ba mama musicien, tous ba musicien nyos, ba mama musicien, tous la nzambe na biso. Ndenge azali kotina biso. Na faki benemi bazalaka te. Soko ozali mokonzi bazalaka te. Soko ozali mokonzi na province na nation. Soki na province na nation. Soki bana baza benemi benga bango. Soki bayoki te bana mibalo otiki. Soki ozali na musicien zosama kama sokoto ndenge wana otiki. Soki ozali na musicien zosama kama sokoto ndenge wana mona nzambe na ya mona satana. Musicien oyo ba copine ebele na tute boyo bakeneki soki ba alongoli na kati na biso. Soko kondi alongoli na kati na biso. Soko kondi oko jere mbongo oyibi oko sala oko jere mbongo oyibi oko sala monso bazali ko senga biso eto zala be bonana na nite bazali ko senga biso eto zala be bonana na nite mais tolobi na bango ko to ko selege motoko tsali susu na nko lobi autour de 100 et quelques mille dollars waneza obi bazali kuna bo benga batia odui ebele tia ya batia odui ebele tia yango nyose ezali na ye pu nzamba bakoko na biso ezali na ye pu nzamba bakoko na biso ye Papa Simon Kimba on kiangan. Papa Simon Kimba on kiangan. Maintenant au tromo. Bambuta pe bazali ba moni maintenant au tromo. Bambuta pe bazali ba moni ke lokongwa e kotina ke lokongwa e kotina katina biso. Bande konangai oyo nazala katina biso. Bande konangai oyo nazala koloba na na kombo misatu ya bule. Na kombo misatu ya bule. Na kombo ya tata. Na kombo ya tata. Rapidement topesi bi na tongo pe programme na concert na mokolo mwa lelo pe toleki na ekobanda na 9h30 matinal ndenge tolobi se faki moite pe faki tche pe faki chela pa oyo ya lekana remise ya ba ya lekana remise ya ba cadeau
tobongama pona continuité, tobongama pona continuité. Mudibondo tolovana kiambote faki, mudibondo tolovana kiambote faki. Ambuta tulendele kutovwana mozola kwa sei beto mpangise no mudibondo tolovana kiambote faki. Pasimbote munkumba se mwane tata mwanda velela twena kitwari bampangise tubana tulombele tokubika moko tavana mpangeto ye mwana ye tata mwanda vile ko vile beto kwa masemeto tulombele kwa mama watutela mana beto bana se ye mwana tata mwanda velela munkumba se ye mwana mozola kwa se ye mwana tata mwanda velela to watutela mana beto bana to kuvana kiambote faki. Ye tata mwanda velela tulendele kutofuanda Serito tata mfumo mbanza beto bana bakutukulombelo bakafulu watusikirikisa
Ensambo yozola kwa kitata si yo ntwadi wa kitata mwanda wa velela bika kwa masikilanga munaito tuko ya kwa yile mvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. O kombo ya tata ya mwana opitata mulimo santo. Lelo tozali na date ya le 8 juin l'an 2026. Oyo tozali ko kanisa. Deuxième journée ya envahissement ya ville sainte Nkamba na tango wana na 1921. Mingi ya kobakisa ezali te. Pamba te matei na biso nyonso elekaki libanda tolandaki maso. Liloba moko ebimaki na message ya papa ya ngenda kontima ete ata ngai nazali te. Mais ba journaliste ba photographe ndenge bazo kozwa ba message na ngai ndenge bazo ko enregistrer yango mutuna ekoya tata na message mutu ya kotia susu ntembe azali te. Mai oyo mazali koleka na tango ya papa Simo Kimbangu azali te. Pamba te soki likambo ezali tobimisi message ya papa. Tango ba message ya papa ebimi mutu susu akoloba lisusu akozala te. Oyo lelo ndenge tolandi message ya papa diangena na ntina ya date ya le 6 juin. Iye moko azalaka na ntango wana. Na mulimu pe na nzoto azalaka. Pona age ya 3 ans abanaki koyeba manso ndenge balekelaka na date wana. Biso atanke bana o bango baboti koloba ete bozali koyoka na sango kasi so biso bana tata Simo Kimbangu na ntango oyo. Et surtout biso ba musicien commentaire mingi ezali te. Tolandi ndenge discours na biso batangeli papa Mfuma Longo papa dangenda kontima na 1989 ndenge tolandi na ba attaché proche ye. Lelo oyo nzoto ya papa dangenda kontima yango kaka ya papa Simo Kimbangu kiangani. Ceinture attaché proche ya chef spirituel. Acheli biso motema. Tenga acheli biso motema na suka papa Simo Kimbangu kiangani ayaki kobimisa likambo moko ete biso ba musicien ba épouse bana tobungisa elembo na biso te. Tobungisa elembo na biso te. Jeteki message na ngai ekosukela wana na jeteki na nzembo wana nde likambo wana ye moko papa Simo Kimbangu kiangani asilisilaki biso na likambo wana. Tobungisa bilembo na biso te. Soki ebungi mpasi katu vidisi bidimbu bietoko eope korali Yerusalemi okobongama na nzembo ya dimbu katu vidisiko ya dimbu voka kividi tuvidisikyo kumbanza mpaka tukotako. Jeteki tango azako yozo yemba na lingala korali Yerusalemi bo yembi nzembo wana na Kikongo bobonga maka deja korali Yerusalemi poto wele la ngonga.
Keba, mwana nanga keba.
etamboli na yo tango bato ya mokili bakoya koluka nzambe na yo keba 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 mwana nanga keba na elobeli na yo tango bato ya mokili bakoya koluka nzambe na yo keba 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 mwana nanga keba na elobeli na yo tango bato ya mokili bakoya kofuka ndela yo keba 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 mwana nanga keba na ezaleli na yo tango bato ya mokili bakoya kofuka ndela yo keba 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 mwana nanga keba na ezaleli na yo kembo oyo kembo na bondiseli bino bana nanga kembo ezangi suka kembo oyo kembo na bondiseli bino bana nanga kembo ezangi suka batela elembo na yo mwana batela elembo na yo mwana soki elembo na yo emungi ebakokutana na kolo na yango soki elembo na yo emungi ebakokutana na kolo na yango. Merci, je te qui chorale Jérusalem. Simbini nakiwa tambula Satana lukufikena mujibula Mama simbini nedimbu Simbini nakiwa tambula Satana lukufikena mujimbutoto kiwa tambula Umanza mpaka ya velela Dimbuka kusimbini nacho Odimbuka kuwavidisikyo Kundikuna potako Umbanza mpaka ya velela Dimbuka kusimbini nacho Odimbuka kuwavidisikyo Kundikuna potako toko simbini nedimbu Simbini nakiwa tambula Satana lukufikena Mujimbutoto kiwa tambula ndumba simbini nedimbu Simbini nakiwa tambula Satana lukufikena Mujimbutoto kiwa tambula Umbanza mpaka ya velela Dimbuka kusimbini nacho Odimbuka kuwavidisikyo Kundikuna potako Umbanza mpaka ya velela Dimbuka kusimbini nacho Odimbuka kuwavidisikyo Kundikuna potako
Merci, je te qui. Merci, chorale Jérusalem. Ngongasi ekei toke dans 5 minutes 18 heures. Kuna na libanda musali zali kozela biso remise de cadeaux. Nzambe si asalisa ala kati na Yerusalem courant izali. Na su kimbielekela ezanga te po avana kota awa papa atuni ngai tuna ba musicien. Tango oyo bozali kokende. Bokosilisa tango nini bokosilisa programme ya cadeau. Est-ce que ndenge bazalaki libanda o mwa moke batie esili kaka ntinsani pe esili nanga koka boye pona botongi Yerusalem biso ba musicien? Réponse nanga papa na ndimi te. Nayebi ke musala ezali nanu simba elembo banzembo tolandi yango lelo sango ndenge papa DG auti kolobela kweke epanzani na mokili mobimba faki mobimba ya monde basali boye wana Yerusalem. Mais esika pe tozali bayini bazali oyo basepeli te. Moyini awa sepeli te aya kokotisa biso masengenya ya mabe oyo kozongisa biso nsima. Yango papa simoki mbangu kiangani na suka alobaki te bosimba elembo na bino esi bopambwami ndenge esi mosali mosala ya cadeau phare etikali ni mosala oyo toyelaki ya botongi Yerusalem tozala kaka makasi na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwa teta mule mosala. Amen. Bika tokubike no moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa seye mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela. Des chaînes spirituelles et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Nkamba, Nouvelle, Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la presse Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presse Nkamba officielle, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et des directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel.
Pungi. Comment? Pungi. Zitus. Kabu bedinati de bendele vala fungeno nolo. Bimuka byanzitusu lubarwa bulumonso nolo. Mukuma manu andiatulu anzitusu puli.
Ngomba ya nkole Yesu ndega lukanaka na tomba na ye papa simoni mbangu kiangani nkole Yesu bisoto yebi mususa zalite continuité que enveloppe neyo vandi o misuma biso to yebi secret wana papa mais to ye pa ya bino basato na floro yo papa pour l'alliance na vodo pesa mo papa to sudo senga kimingi yo boso leleke pa na bipo na biso et pas un diambo papa to zali échantillon oyo ezako représenter Congo Angola Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Mokili Mobimba. Toyi kolela na pokwa lelo. Tobandi pona bana kwa biso. Bana na biso nyonso Mokili Mobimba. Simba moko moko. Oyo bazali kosala examen. Papa, obosala bango te. Oyo bazali koluka misala kobosana bango te oyo mpe azali loko tomona bamayele ndenge toyoki na ntongo okave nyonso bolobi liboso bamboka na biso ekotambisa biso moko toyebi mpe liboso kuna nyonso ezali na biso yango na papa nsima bana wana nyonso kobosana te basi na biso bamibali na biso kobosana te batata na biso bamama na biso bafamile na biso nyonso papa bamusicien yo aussi korevele biso tokanisaki tozali kaka ceinture nde tozali bacolaborateur immédiat papa sika ete bokumisama biso bana bato bana masumu me papa bozwi biso tozalaki bato te bokomisi biso bato e bopesi biso tika monene collaborateur immédiat
obangi susu baattache engoloba tozali bana ndako papa na biso ndenge olelaka mpo na biso ntango ovandaka bino nzambe tata mwana mpe molimo santo papa sokola biso libelela ndenge bobongwaki nzika ya kopole kwemeke malamu papa sokola biso na biso moko tokoza kokoka te yo simba biso lakisa biso elongi na yo mpo te tozala bacolaborateur immédiat libelela ezala awa ose te epai wana ntango tokodongaka tokota na Yerusalem na sika tozala toujours autour na bino papa kopusana biso te na buka bomoi musicien nyonso bana na biso bandeko na biso basi na biso mibali na biso papa koma bakuma na biso libelela na buka bomoi likolo pesa biso yango bandako na biso mpe kuna tonga nyonso biso tokosalela kaka yo mosusu te tokokuna nzela mpe te kaka yo tokomona masumu ma biso te oyo azalaki nayo na kulusu ezali kaka yo ovandjoli ye azalaki mabe natunaki yo so moninga azali koseka ye alobi na moninga akoseka ye te azali mwana nzambe e asengaki na yo akende akota na yo kuna okosaki ye biso mpe tosengi le 8 juin 2026 tosengi na yo nkolo omela biso kuno na buka bomoi kopusana na biso te papa na mokolo wana nzela wana ezala mpona ele bakoko na biso kanisa mokolo oyo ndenge ezekia ntango eza yali koloba na ye okokufa ye alobaki asambelaki alobi papa tala misala oyo nasali opesaki encore 15 ans biso mpe papa na mokolo lelo na monse tosali oyo mpe tokosala tosengi olimisa biso okoma bakuma na biso obuka bomoi likolo epesamela biso libelela na papa nyonso so osengaki banzoto balokolo toloba maladi etuni na biso diabete ezali kolia sucre estomac miso rhumatisme mokongo foie mo bamaladi ya ndenge na ndenge kopota pasi misala pasi kotolomabala pasi mikumbala nyonso pesi na yo na papa toyena fleur mpona kotonzela nyonso ya sika yaba biso bacolaborateur immédiat batache na bino tosengi nyonso na kombo na bino nzambe tata mwana mpe molimo santu amen. Merci. Quatrième génération, Nani.
Merci, je suis de na kombo ya tata Nouvelle Moussan, papa Simon Kibango Kianga, na alliance oyo toye kozongisa epai tata Nouvelle Moussan alimisa biso na mabe nyonso oyo tosali na mikolo oyo eleki paki oye nanu tosengaki te yesi abimisaki biso komona ete tozo kobima kaka mbala moko matanga ya mvula tomoni to tomoni te sokoli to ta sokoli to te elingi koloba ete bango nyonso misato ya bule ye moko papa Simuti Bana mama Mwilu basepeli bandimeli biso na bilumelu ya le 6 juin na 2026 po kobima na biso matanga ya mbula na ngai moko mpe polusilo buke na drapo kutu na posa na muke na lekani na lotala na zongelinga lube na posa na tuni kuna na tadi ya mama Mwilu esika bango bakende kobombama ndenge nini mama tanga oyo biso awa bongo bino kuna bango balobi ete awa ya koleka tokotie kutu kasili ekotonda na ngai wana obange sokongo elingi koloba ete papa Simuti Bana mama Mwilu bakwana misato bayoki kolela na biso na manche oyo touti kosenga banda ntongo kino ntango oyo tozali eke toyali koyamba beaucoup de fleurs biso kaka ndenge tolobeli yango ete elembo na biso tobungisa te tosimba tozala makasi na maboneli na kati na bolingo mipepo mpe misala tikete toyamba beaucoup de frères mokombo ya tata ya mwana mpe tata Mwilu na kombo ya tata ya mwana mpe mosantu tokotokla mile ya molimo maloba esantu oyo nzambe tata mwana molimo santu apesi na biso okombo ya molimo santu
Chalela.
Maintenant, ton équipe n'a pas cadeau, il y a bien. Tambo ikoki, tambo ikoki. Belgique, France, vous êtes attendus ici. Le salat est banni. Papa, le Fatima la Kobanda, Colombo Kalobi, Bakado, ok, Bakado, ok, tu veux te venir ok, Rikri Kiwana, ah, Toyemite, Rikri Kiwana, Fati. Anani bakotelema. Fati toleka. Toleka. Banani bakobanda Fati. Nana kosomola nzela. Tokulisa ye makasi. Mebi tomonaki lwalaba. Lwalaba. Ebongolino. Lele nani akobanda. Lubumbashi, Lwalaba, Akelo, Angola, Brazzaville, Europe. Europe attend qu'on se prépare. La reine du ballon va s'attaquer. En tout cas, Il
Esika moko oyembela
mokonzi abotambeli biso lelo osakana baso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo osakana baso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo osakana baso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo asangana maso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo asangana maso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo asangana maso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo asangana maso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo asangana maso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo asangana maso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo asangana maso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo asangana maso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo asangana maso esika moko toyembelo mokonzi abotambeli biso lelo. Beni
Pasakoli majali, sikote ya kabino, bana bangali, bojala na malele. Pasakoli majali, sikote ya kabino, bana bangali, bojala na malele. Pasakoli majali, sikote ya kabino, bana bangali, bojala na malele. Oh,
Kala
That's
Puta
kata Betela tangwa suka Na kotala na elongi Soki ozali na kombo ya kimbangu Ne okodika Lokola na sini Otia batime na gabilemo Etitali moke na sepelisa Atiamoni Betela tangwa suka Na kotala na elongi Soki ozangi kombo ya kimbangu Okodikata Betela tangwa suka Na kotala na elongi Soki ozali na kombo ya kimbangu Ne okodika Makosite Basoda banga batelemi Zala Okoda etumba Nakoki Olokola bato ya mabe Zala Okoti na mokili Makosite Basoda banga batelemi Zala Okoda etumba Nakoki Olokola bato ya mabe Zala Okoti na mokili Makosite Basoda banga batelemi Zala Okoda etumba Nakoki Olokola bato ya mabe Zala Okoti na mokili Lolotaki nonjala kinonga mwebale Mingi okupwa kikasi mingi okupwa kita Ahula Ekula ya moketonoka Ekala
Manu. Bungi Anjitusu. Sadisi leo imani yeke nkwexekya kumbandu kambandu nkuna yekuno nomulumbukia wono mu Yerusalemi bika yayima nkama makumasambano tusiri vuvo bonsubuta yatikiri nkidzi yetu muluvuvamu sitofokulila ompe muluvuvamu mvua mvimba wa 2026 tukiyekekele mumako moko mawoto mautu sila nsilu imana tuzolele tomona kansu vuyinkubika zankadi mpemba diata kunsia mpeta kwa nlongo tusalili pesalo tangu ifweni mpasi voto vambana beto tuvambana ngange kuvambana nga yebetoko munzila tukwenda kengisa bisumbule bivonza musola kwangedi yetu se mwana yetata mwanda velela Msambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola zambi wasi yo mtata mwanda wa velela bika kwa masikila nga mnaito tuko kwa yele mfu se ye mtata mwanda wa velela. Amen. Mukula lukunanti boza kobete malembe ondire boza kotala na nanu lobi tobongisa manso po ete na finance bakobongisa ndenge bapeselaka biso bakutu sikotali malamu. Donc lobi ezala ya suka ezala $10 cadeau pe
sûreté et que l'objet kopesa ba coupe pambate bozana na bambongo na poche eza boye surtout Kinshasa toyebi te sokombaka kisantu oubien aki Kinshasa oye kisantu toyebi yango gare kona kolia yango lobi tosilisa marche la classement na bango total la remise des coupes tokani clé de campote vana fulukelo
Enkolo yoka, yoka. Enkolo sosolisa. Sakimia o mabota, makolela na yunzambe. Sosolisa. Kitisambuya umaboto ayebekosalizambe bamulinga bapo namibaye ayebiyo uyanayo kitisakino amayebayo zambe ekokotambule bayebete yo ojali nzambe pesa kimia o mabota bakolela
et du Saint-Esprit.
Nzambe, kala mokuba
bando nanga yekosilisa batwa
Pwete ba umeli nanzala yango na tondi na mawa tondi na mawa na tondi na mawa Bendi mimoke bakoko Kosilisa bandoki kanda nanga ye kosilisa batwa mabe Mandeke bangana lingi koti kosala feti pwete tondi na mawa ngona tondi na mawa na mawa Bendi mimoke bakoko
Enkolo yoka, yoka. Sosolisa bana bayo, pesa kimia o mabota, makolela na yo Nzambe. Sosolisa baye biyonde, yomoni mosaku. Esaki pamoli na bapo, nami baye biyo. Uya na yo, mabota, ikisa kinyo, mawata maye bayo Nzambe. Ojambule, abana nayo. Sosolisa bana bayo, bayebete yo ojali Nzambe. Pesa kimia o mabota, bakolela na yo etata. Etata,
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous allons lire le psaume 101, verset 1. Je chanterai la bonté et la justice. Au nom du Père, du Fils, la kombo tata mwana pe molimo mosantu tata nzambe nkolo yesu na tasi mobilongi kamai nzambe na biso liboso tosenga na elisi pamba te tozala kokate tozala basoniki limbisa biso nzambe na biso tala biso bana na ye afaki ililungu ya si jeune toyayebi biso nyonso na bango koakompagne bango papa siko programme ya église esilaki tokomi na parti ya concert lelo 3e journée ya concert papa koyemba ezala kobongela mbala mibale nyonso masanjoli bana nao baza kosala ntango yo ozoyoka ozozwa esengo biso tozozwa mapamboli tosengi ozala na biso ebandeli ya programme ya concert soki esili na kimia tozanga te tozoli selo matondi na nkombo ya tata mwana mpe molimo mosantu amen. Merci beaucoup. Makambo elingi kobanda tomoni liboso na biso faki nzambu ete fakiki nzambu ete bazala bango na banzembe ebele te bazobeta kaka de chanson tosuki wana tozokende mosika te boso bazobanda ata papa dirigeant popa akodirige biso kokwe nzembo ya liboso ata bafingi akokeli mindule kitoko bakla awa voilà papa popa nde dirigeant technique na biso
nzembo ya liboso ata dans peu de temps bazolata bibundeli to masolo bao tozalaka deja kopusana pembeni biblique tozala mpe pembeni tofandeli na temple topusana awa live eza te awa biblique biso toza mosika topusana toyoka bandeko na biso ya kinzabwe te nzembo ya liboso jean tokani leta toleka Kinza bazala des chansons ya liboso mingi toyoka bango na kokiri papa fleuve bazala l'honneur ce soir. La mise son amatoi, toyoka bango s'il vous plaît. Kinza wite.
liboso ata bapingi wana tozoleka na nzembo ya mibale. Nzembo ya mibale papa dirigeant tata Kinzambwete toza na Faki Kasai. Faki Kasai nde bakoyemba poko ya lelo apres Faki Kinzambwete tobongama toyeka Faki Kasai. Wana tata molimo bandeko na biso Faki Kinzambwete soko ke Kinzambwete dans kaka dirigeant Boba on peut reconnaître. Deuxième chanson tata molimo santo, c'est parti.
Ngai Mwilu. Toyoka bango na bokebi s'il vous plaît.
Merci Fati Kizambote. Toza awa na Fati Kasai. Fati Kasai bakobete la biso 3 chansons. Zembo na bango Ngosu Yindula Zembo Misato Kimi. Toza na papa dirigeant technique Mayenga Alexis. Toza na 10 minutes tous les kisate. Zembo Aligo Yami Bale Jambe Yoele Yami Sato Kimia D. Voilà, papa dirigeant Mayenga Alexis, à vous le plateau, 10 minutes et Koki Poto Kawana. En complicité, le papa dirigeant Alexis, Zéboami Balé, Jambe Yoeli. Le tout, Tozo Lina Total bien, Tozo Mona Biente, Tobe Takaka Preskin Nkamba, na YouTube, concert pour partager rien, pour tout live Preskin Nkamba, Kozanga Mega.
Nkamba. Mama. Service audiovisuel. Just
Tous les candidats vont y son éclairant. C'est parti avec les dirigeants d'Imango. Faki Kinshasa. De Monibango, grand complet. Biloko Ezoleka Awa, pour partager les s'il vous plaît. Tous en ici, petit Nkamba, Ndango, R2 Kolinga. Sonné clairon. Stéphane Dakine, s'il vous plaît.
Voilà. Wanafaki Kinshasa, deuxième chanson na bango soleil. Oyo Gabriel.
Nkembo Nouvelle. Merci Papa Damas. Zembo Misato Bobatela. Bazabom na Papa dirigeant, Papa Seke Ngwala Sebu. Wana Isa Faki. 35 personnes. Zembo Liboso, Kembo Nouvelle. Papa dirigeant Sebu. Vous l'antenne. Pour un téléphone, après Koyemba, les canaux presse au téléphone. Pour un téléphone, tant que vous ayez pas papa.
tozoyemba soki tosilisi tokende place te totikala place moko todeplace te tozalaka place moko badirija technique boya na nsima ya mesa ya jury. Voilà, Faki Mwanda, deuxième chanson à Bango Sunda, tout Sunda, Topomola Matori. Bobatela Bilembo Chela Tubungama Silisi dirija technique Ogoleka Sima ya Jiri
Faki oye. Oye. Faki oye. Oye. Faki oye. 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 C'était Yababa toujours à la fin. Pour papa. Pour papa. Nous. Juin. Oye. Oye. 6 juin.
oyez. Oyez. 6 juin, oyez. Oyez, oyez, oyez. Tembo, oyez. Okomba tata ya mwana bitatu mulimusan, bandeko ya mwana bakolimisa kuke. Pour ceux qui savent qu'il faut vivre, ils ont clôturé le programme comme ça pour animer la vie, la musique, voilà, pour me miso, les sengoa. Mingi ya kolobezalité de son team. Na ba fanfare nyon pour répondre pour la reconnaissance. Nous na biso to fête na biso à 6 juin. Ils allaient passer. Pour cela, il faut essayer de pour essayer il faut musique. Or, musique est un peu dans mon biso. Ndenge tozoko présenter fête na biso tango tozonga toki na kobongama bafanfare oyo bamonani te tomonana totika kopousse baraison ezala malamu mingi te. Merci na Faki Mwanda. Merci na elle est poussée de passer 5 heures pour te la journée à lobby. Pour le ministre, c'était pas organisateur concert. Famille, on va participer à la fête. Vous allez pas beaucoup. Et c'est vous. Faki oye. Faki oye. Oye, oye, oye. Senti ya papa toujours aba kute. Ça tout ça là. Il y a eu Jérusalem ça fait na biso. Sinon il fallait plus merci. Après ça biso njoto makasi. Zato bongisa ya mingi etosala ya minene koleka mpona lokumu na ye kokomba tata ya mwana beta tata molimo sana. Amen. Amen. Mwana beta tata molimo sana. Kwa sababu kimba mkianga ninda na molimo sana. Yo zali nzambe bitu zali batu. Utakoka ina yo azali te. Papa limisa biso na mabe pamba te tozali batu na se atango. Tosumu kaka mingi tosala moto na biso ekisaka yo nzambe te tozongisa ogangani na ndenge ozokobatela biso mal foye na kati na groupe na yo me yo ozobatela biso yo olobi ete moto nyonso atiaka elike mpo na yo akoki koyokisa masoni te tika ete nkombo na ekomisa na ntina ya kosepelisa baangelo na yo ya tobongisaki omoni bana na yo ndenge bazokomipesa mpona kosepelisa Yerusalem. Papa kanisela bango kanisela te biso banso kimia tozokozonga bisika tofandaka butu se ekangi yo ozala ya mwana beta tata molimo santo. Amen. Faki Mwanda sepelisa biso. Lobi bakoyo bakozala programme
Partout et à tout moment, restez connectés à la presqu'île Nkamba. Proximité, désormais en live. Suivez-nous en direct. La voix qui vous accompagne, désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant.